Mbote na bino bana Congo, oyeza message na opesa bana chango. Na bana Congo nyonso. To suka wapi. Ba oteka nyonso. Kimbuta a oteka kote ap simba wana suit neto oke de seko maf. Ti kote banji ba seri. Ba bilangana no soki tum kimbuta oteka mou. Siko peple Congolais fale a telema a beta kimbuta po a stopé. Même tout ça quelque chose à zate. Congolais azo sala quelque chose te Congolais azo tika makam na iba bondene na bato. Congolais lingi a créé bato mo ba bondele la ye. Congolais peuple Congolais, moto moko ta koko bonda bitumba na opesa ko muta bondela yo, a bonda malam te. Na ba mboka oso ke loko zo marcher malam te basala a marche. To yebi na ba mboko to yako, soki ba matisi loko mona bato basali grève. Ya ngani ko faire avancer. Et loko wana oba saki échangé. Mais na kati ya Congo, mi konzo batie la biso ba osaka na pepe, mi pepe wako lobate. Nzuka pepe fwa telema. Pepe ozu ki mbuta, o beti ki mbuta. Bo buki eme matalo boko, bo katie bakulu na anako bo futi ba ombong. Bakulu na basa bato basi batika bispwi, bazako tuna bispwi te. Dok bo pesi ba ombong, ko bo bibu kene beta ki mbuta kata yata kingo. Comme ça, moto ba otia gouverne ya mousousu na komini wana. Obie soki na wapi, ako banga olobake, bato bazabi ele mama be. Bandeko, soto okoma na eno teko, na ebike mingi bo olobananga na komi radical. Me soki babiloka bo ezo sala mate na Congo, shadera ozala wana, aza kabila. Do baki mbuta wana bako kontinye ko teka, bana chango ba oteka babilanga nyoso oe fer vivaka pepe. Lelo na Congo koma musalo ke loka musalo ozwate. Mwa moke moke o bazo za misala bana Congo bazo balo ba amina sema. So zana mina sema, mwa okozwa mwa msala. Me le rese batire na kongo msala zate. Siko mbilanga bazo teka kimbuta, oteka ba teren vide. Be espasi verte nyoso kimbuta zo teka, me pepe zo ta na miso. Ba simetye resika bakunda, ba tisika toko kiko rando maj. Respe na ba mori zate ko teka parto. Mindele aba kina ko lela, so ipasi zana ba simetye. Siko biso ya biso bako mo teki la biso ango, bazo teka, bazo tonga. Boti kaka baki mbuta wana boi. Pepe, to sa ndengi ni to komi bi lobe la mwanza. Bisalela ya buzoba. Bi yina yina mitema mabebo lingwe zate antre numbo kezo kende. Baote kilongo ba chinois. Kongo baote kilongo ba chinois. Ba chinois ba osomba. Ba gabone so ba japone. So ki ba indien ba osomba mabele na biso. Biso bakolo mabele to utelingana. Bakolo mabele to ozanga place. Lobi lobe olo baki ukido ke namboka na yo. Place izate ofanda te. Mboka na biso ezokende bandeko. Bakonle to loba nini. Tota na biso lokoma ba telespectateur. Tolinga bato babondela biso. Me bato baza wana. Ba réunion. Ya kosalamaka. Ya kokreaka ba groupe ba colonnaire. Bano ba beba mitu. Paske si ba beba mitu. Bano na fo bakufa na bawo. Ale boke bo pesi boba mbobo. Oti na boba ba mikonzi. Foto changer système a combat. Combat il faut échanger. To banda ko kata bato. Banda ko boma bato. Siko combat ya wana ba benga combat. Bato wabu nisabino po wabotu na bino mabili. Alo bino siko bosa ndeye po bukani mabili na bino. So ba beti mtu lukua kimbuta au teka njili. Au teka komida chango. Au komisa loso ya yepo liyaka na wabia vimba alibomu. Siko ba bomi mutabomu po bakulune. Elo unibo lela. Elo unibo lo bakitoko ba radical. Elo unibo lo bakitoko puse batu na eni. Mebomu na mboka anate. Lobi tozunga na ba mboko ya ba pedo yo. Mboko yekoi ba pede partu. Mboko yekoi batu balala kana ba mboa. Mboka oya wane toko lise la ba anabiso. Bande na biso bakola na mboka ba mbwa na mutu ba zolala ba bota nani ali siko batu ba bebi sa mboka na biso to kime la lobi bo lobi to me maboka na ndika malembe komi si biso batu ba miteba mabe people a bebi mutu ba komi ko tina biso batu o bo lingite ba mwana baza Jean Pierre Bemba kiti batu bakye yambe bele me ba boye mutu bunda zati ali o bino bo lingi ona ba tira bino dofin nani shadari. Soki bo boyi bo vandi. Donc ne batie ozaka bongo na ebina bino peuple soto obunda te. Soto obanda ko komanga na makasi te to bando koperana bakuluna te bando kata ba mikonzi wana. Alors que Shadara ko mapresident na Congo Et la kisi nani wana mutu wana komini nani? O wana kimbuta ako continuer na système wana ko teka parto. Kimbuta yo soko yo ka message nanga. So batie o gouverneur a peuple la kisi o protéger peuple. O bate la peple, soko teki keke par ilaksi tonga, sa ba ujana na place. Lukila ba ujana musala kwa sala balonga na balabala.
Bautisa konte po si sa ba espasi nyo sa kote la pepla ko respire sou ki to kote. Bilangeza te pepla ou vivre koman. Hein? So bilangeza te pepla ou vivre koman. Kote ka partout partout. E komi nini. Tozo loba tro. Tozo loba tro chanjime zate nan boka oy. Baso kontine ko sa nan de na bango. Tozo ka wapi. Ma beye na biso ma bela bako. Tozo nga wapi. Ah nan boko bakunda batu na kredi. Bakunjo ba pese o 3 ans. Eske boye ba pese ba 3 ans pou nan kunda moto. Bon, après, il y a 3 ans, il y a 5 ans. Mon collègue, il y a un peu de bois. Il y a un peu de force à battre. Il y a un peu de force à battre. Il y a un peu de force à battre. Il y a un peu de chance. Il y a mal de chance parce que tout le monde a sauté. Tout le monde a sauté. Tout le monde a sauté. Tout le monde a maman a sauté. Allez, Kimbuta, yo. Ok, teka, kaba, spasi, yo, bilanga, bo, teka. Allez, peuple, pas vendre, wana, ou lela, te. Ako bunda te, ba teki atiki ka abongo. Ba upanza ba mamu ba teka alibanda bo panzi ba honka si. Ta bo panzi ba obo longu li ba honka. Bo pesa wan plase msusu. Muta olo bazate. Tukomi luka ba zoba nakata mabeye na binu. Lobi lobi na bamboko izo beba bo bolo babu kene mboka ba pede. Bolo babu zonga bo zonga wa ibo kuta kuna ba ibisi binu kenon. Septanse impoksa ya mabeleo yekoma ya ba chinois. Bolo ba nini. Bolo ba nini. O makamni pepe kondo komi na bu zoba. O makamni boto otala kato komo bunda na biso. Pepe fumula misu. To fumula misu. To kutana. To sala bamba lisanga to sola makamba solo siko. Ene fwe kote la biso poto sove mboka wana. Soto lata mo esu ya kandate. Mboka neza sove te. Mboka na baote kabiso. Mboko kabila okene. Kabila kei me boke na mabena bino. Kabila kei to sepeli. Boyabo ba iba chino babimi. Ba japone babimi. Ba papi ya moto sinyaki. Basi ba zwa bino mabele kala. Boye barate. Eh, buta na ba Palestine kuna ba bunda ka butu e moyi baso bundela mabele na bango ikam na mabele watu ba bundela mabele biso to bunda te ba ote ka biso na butu butu bo lala ba ote ka bino place ezokende mboka ezokende mama olinga mboka na yo to benga mi biso nyoso le 20 de septembre to ki solo masolo mboka to solo la masolo mboka le 20 de septembre na 15h na Courneuve to benga mi kuna to solo masolo mboka Masola mboka na biso. Soko linga mboka na yo. Soko zana susi ya bana na yo. Soko zana susi ya bakoko na yo. Alors, to benga mina Courneuve. To yakuna, to kuta le 20 de septembre, samedi. Le 20 de septembre, to sola masola mboka na biso. To yebe lo ni to sala. Batiki la peple liberté. Peple sali loko ya lingina mabeye na ye. Oleki baki mbuta wana bateka ka n'importe kwa. Bateke la rabiso biloko na biso yonso pa betranje. Ba osombe la biso. Mwana mboka na kata kongwa zangi valer. Mwana mboka na mabeye na osu kena ko banga banga. Alo betranje na mabeye na biso. Ba mwende ba zwa plasi. Mboka mwon san identite. Mwota oloba zate. Mwota obonde zate. Ba mama konlezi nyosu. Ba mama konlezi nyosu. Ya kwe la bengi to sola masola mboka. Biso ba mama biso ba totongaka. To luka solution pour na bato na ba stopper tozo lo bato lo ko isa mate alors ce qu'il faut to changer ba stratégie to luka makam suto sa bilo msusu do ya wana message nanga na ti ana kata to lobe la vie si to na bata chango eh bana chango ba oteka mabele bana chango ba oteka mabele na lo babilo na mito bo vérifier kota simba wana so kota c'est comment venir tozo kenji ba série kota no so ba teki pa kimbuta ba terre vide no so kimbuta zo teka ba cimetière ba zo teka Siko, ba force ino se biso ba oteka ba osisa. Ba zo bo ma peple maleme maleme sanko yi ba obo mon. Osi la, bolo ba ke ba osisa biso te ba osisa bino ma beleza vi ya bato. Ma beleza vi ya peple wana. Alo ya biso ba osisa biso ango. To tala lo kwa to mona te, to senga ba droa na biso. To senga ba droa na biso ba zon se la biso ba droa na biso. Alo so ba niko zon se la biso ba droa na biso te, siko to komande ya bitomba pene ya ko bomana. To bomana peple, to kota peple esru ya kanda. Moto na sa wote ya mikolo te ya peple kanda ya. Balobito te ya en. Paske, to koma na sisema bako koko. Ey po ey, dan po dan. O bomi biso. Yo zo boma biso esprit. Ba o boma. San ki to ye ba. Kimbuta o boma biso. Ya o liya bien na fami na ye. Me peple o soufou ya. Peple a zo le lanzala. Ba o viole na bana, bana miki. Mwana wita on sa ki prostitution. Fali po ale sa mama na ye. Mwana wita ndeko nangoza mwana mwase ya wita na kata ndako. Miake na ulala na vili. Ba ulale na batata mibimba. Na ba mikonzi wana ba omona ba mikonzi ba odijijem boka na biso. Ba bimana ba na biso ba wita. Tokonbe mpuisa toko lobate. Toko ganga na musika.
awa kaka makelele na makelele mvuato kolata kolata ba vanti nyonso koma yo mama konglaise mboke zokufa ah na kata poto abana biso ba koma ba pede wana kata ndako na mwana wa mwasi bokoma bambanda yango yo kuna na vanti olo ke lambapo ke chauffer dimanche olo ke lambapo ke chauffer samedi mais mwana oya yo oya za lobby ya yo abe ba moto sans ki yo yeba ba obuli yene école ba osale ba mabebeli mais mamoza ki diba mboka nwezo kende oza ki diba vina biche zo kende ki diba nyonso na yango ko ndeto koma alors to lamoka to longwa mama ko ngole soza makasi telema na makasi na to kuta na biso nso sali sanga po to sauver mboka na biso to telema to bundela mboka na biso ki mbuta zo teka partout a teka partout akosilisa biso akosisa ba place na biso vidi nyonso na koteka soto lobate soto bundate Congolais, ba combattant bien ba résistant. Bo changer ba stratégie. Bo changer ba stratégie na bino. O bo sale bébé marché té. Ba mi contrôle ba za so ba yé atwa bozon ba ko ba pisi bon ba grade. Ba yé ko ta na bino to bozon ba mati grade. Po ba sa sa bino moto mo combattant mo ta bongi jusqu'à maintenant. O nyos bo yamba ba mi contrôle ba ka ba ta passe. Malo to changer. Tout changer lo komso ko sala. Ba sa na biso trop alors to changer. Do yangwana. Message nanga bana chango bo fon la miso bo vérifier ma comme na lo bana bino za vrai ba te ka meto mi mo dans dit yo kate mais okende ezokende to mi dit yo kate mboko ezokende biso mais biso ki diba ne ba lo ba ki diba kolo o tire ki diba ba lekio ba le ka biso mboka ki mbuta wana za muta ko beta penal na ngenge mwa mabe comme ça muto msusu gouverneur msusu ko ya mo ba betie ni susu nde ba ko makobanga ba okena bino pa ite ba utala bino bwana force yon wosa kana bino mais so bo la ki si force ba kokate ba so saka na biso poto la sa bon makasite yo bo saka na bino peuple zo la sa makasite yo bo saka na yo peuple mutalingo akango la mboka awona ba mboko so lo kama e marché te ba marchaka o mona ba te ba marché ba bimili bana ba marché peuple o mona ba makambo changer parce que peuple a boyi mais biso peuple congolais makambo e marché te na mboka na biso lo ni to sa ko ganga ganga ko yina na yina ko finga na finga ayo kuna ayo wana yo yangwana makam to yebi yangwana membo ke kene biso donc to tele ma biso nyoso wa ola na message yo avant samedi numero na ngeza wana benganga to kuta na samedi to sola masola mboka o po ola d'après benganga ka to sola masola mboka o politique mboka na biso na linga te politique ni yo linga ya poto o li politique te me politique za religion ti yo linga l'église mais politique église za politique mais quand aussi renseigner quoi pepe bon mais quand tu n'as qu'à te pour banga politique sur la bête sur la politique le lobby nga na ninga makama politique ité mais toi yo kena église yo bité za politique hein nyo c'est za politique pepe c'est conscient conscience c'est za té mi kondi ba on so ma dit ma pango conscience c'est za té on so ma dit ma pango kena wat mo buta ka na banda ko ba ndike na ndike ba pisé ba marque ba maka kufa kenda hein yo so bébé bébé ou la ilonde ni yo moko conscience c'est za té ya wana za ki na ngoba ndeko peuple sans conscience atabana ba otanga intelligence sans conscience c'est ça et l'autre ben intellectuel et belé na Congo mais bazanga conscience donc si ko faut tout comment na matière ko conscientiser peuple yango na peuple na besoin conscience conscientisation pas peuple tout yeba ko bunda tout yé ko la makambwana tout la takanda parce que basakani na biso trop peuple mon côté na mboka basakani le ko peuple congolais au monde dit au monde te au bina me ba osaka na mboka na yango la bandeko boko mo beta maboko na oya ya malamu ya mabe yango beta la maboko ya malamu yango bo finga na bilonde bo mesana ko finga nga kutu esalangi lote parce que nananga na ebisi bino o na so mona za touche na matea oyo ko comme ça ami ko yeba ke mboka ni za menacer mboka ni za menacer kombi bande banda ti si ko mboka na pisa menacer ndi yo poza menacer ta mboka ni za menacer la si yo poza tranquillité yo posa na kimia te mboka niza normalite yango zo sela mboka me okufa okufa lokole lo pamba pesa kosa konlezo kufa pamba pamba parce que mboka niza normalite za yo mboka na biso zo tambola malamu te liwe koti to elandi bino partout konla okufa partout zo kenazo kufa abatre ke kwa kufa na ba mboka nyoso konla okufa koleka muto nyoso ba mboka nyoso konla zo kufa koleka bato nyoso bo meka ko sikansine boye ba to kima na Ethiopie sika ba to banobe kata ye kuna akonda lokwa be Ethiopie le lobe Ethiopie ba koma minene bazana sante kitoko me kene kuna na basimete na bona ba kongole ba kufa bele kuna
kene na braza ba konde ya biso ba kufa bele na braza kutoka ba braza peka ba konde lokwa biso ba mbi ba kufa ba talati biso na so ndenge moko ba mikonzi moko ba liko tika biso te ba boma ka biso parce que to ko bunda te to soko ko lo bate kende na fwe decide ndenge moko ba konde ba kufa na Mozambique ba kongole ba so kufa kuna ne biso no boya mboka mbe ba konde so ba kozi na mboka ya mi ba bate rekwa ko kufa ndeko ipoza konde ndeko la nango ba konde. Donc, il faut que tu parce que, et l'eau est bon, ma bise, et l'eau est bon, c'est un la mabé. Tant mboka et la mabé, tu fais côté le biso peuple. Parce que beaucoup yé batte, c'est une force, c'est un loca, malichance. Malichance, côté la peuple, tu évites sur malichance, on va vous dire. Donc, parce que tu es sur la bienté. Donc, il y a un peu de la kanda, ou yé, ou la kobunda, pour na mboka na yo. Ma droit na biso ba respecter, peuple à l'ingénie, peuple à l'ingénie, boete. Pepe li te botse la biso batu msusu o bazo ya ko dirije biso nande na bangoko to mesa naka nande na bango. La takanda pepe. Bao dirije biso kwa na batu tobo yi bangoka bao dirije biso. Don. Yangwana. E hapasi na mawa. Meto banda uloba kana. O moko moko bao yu kaka biso bo landa biso partout partout. Bao yu kaka ba matea bo mikofungo laka. Biso lupa oto zana mwa konsensi ya bien mitu ya bien. Paske batu nyo so ata mama bota ba gizengi na ba gizengi ma uzana bota mwana mwana normalite. Deux ans, on a un souci en bon an à solo, mais peut-être qu'on a un peu de partager amour. Alors, tout ça, on a un peu de temps. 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 On a un peu de souci en bon. On a un peu de temps. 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 Et l'eau, on a un peu de temps. Et l'eau, on a un peu de temps. Donc, attends, on a un peu de temps. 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 Donc il faut tout bander ma makamu soso to yoka na makamu soso pour te sauver mboka wana mboka na biso la terre de nos ancêtres baso teka partout terre nyo sezo kende total ni sto mona te to koma ba tele spectateur ya otala mboka na biso na musika ba osa biso ma bebe to ko lobate to loba na musika ko ganga ganga ko lilo sa koma muta makelele ah, kabila dégage dégage aso dégage otike na bino muta musoso o lobini après to bana so chada ki dégage bien nin pour banda ko beta batu nsusu pour to créer ba groupe ko ya kanda ba groupe bena ba vrai combattant ba vrai résistant ko ba bangé yo maté o sakani pena batiyo donc yango na batu wa pana besoin ba vrai combattant ba pérété ko ba banga pam pam ba wana o benga ma combattant ma banga na tembelo bani ka mikende kuna ti to kenata na kuna na mboka na nini esika kaga ma vanda to ke bonda to monzo ba combattant so meme la baron kuna to ki lax ba ki to boy na biso na mboka na biso so to kiti kuna pa kagami to ebise ki to ye awako po botika mboka na biso meme kaka o propose ba boya ba banga ba mo ande so komika na mboka on komi na ni Rwanda so komi na ndeti ka ba moko ba ki boma yo mais non yango na bandi kuna nga message na nga yango pepe kon le fumula miso le 20 de septembre na 15h to kota na biso na Courneuve le 20 de septembre ki mbuta zo teka ki mbuta na za muta ko betama ki mbuta kwa tika ko teka teka ati ko teka yona ki na ko message mbuta na bana ko kono so bolinganga ba opi bolinganga tina ba bom message na ka bom ba opi bozwa ka shock na makam na ba kontinya kana ba shock parce ki ngana na pona mbuka na ngana ndinga solo na koma ba koko nanga mkita.